TV, bonne émission, tolanda ya Desho. Bana Congo, bolanda Desho Denard, bana Poto, bolanda Desho Denard TV, bana Kisinde, bolanda Desho Denard TV, na Poto Amerique, bolanda Desho Denard TV, mokili mobimba, bolanda Desho Denard TV, bolanda Desho Denard TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso Desho Denard TV. Merci na ba oyo balandi Desho Denard TV. Soki otali nga mbala liboso, n'hésitez pas. S'abonner sur notre chaîne Desho Denard TV, otala réalité. Na ye tosolola na bino lisusu ensemble kaka ndenge tosololaka na Desho Denard TV. Quel est le problème? Zala branché, toleki na détail. Naza na lisolo moko na olinga to partager na bino ensemble. Lisolo oyo mama na biso na kombo ya Elysée Elemushongo. Mama na biso aza na France na kombo ya Elysée Elemushongo. Alobi kombo bayebi ye nango yango wana. Mama alobi Desho, beta lisolo na nga, bandeko na biso ya basi bakeba, bandeko na biso ya basi bafungola misu. Toza wana. Mama alobi boye Desho, nazalaki na Kinshasa, nakendaki Angola kaka nde tokendaka koluka vie. Ekomaki na ba année moko quelconque, ndeko ne ya mwasi akufaki na Kinshasa. Mama abimaki na Angola ake Kinshasa kokee kunda ndeko na ye. Na retour mama abandaki kozonga na Angola, baye kokutana na ndeko mobali moko na nzela. Mama alobi Desho, nazwaki camion ya kozonga na Angola partir ya Mariano, tolekaki nzela ya Kabinda. Kote ya Kabinda nde bake kokutana na papa oyo tozobeta na kati ya lisolo. Baye kokutana na papa wana na nzela ya Kabinda ntango mama na biso azozonga na Angola. Bayebanaki mpenza bien te, me bamonanaki na kati ya transport, kaka ndenge ezalaka na transport, namona yo, namona yo, tout ça. Mama azongaka Angola, bref. Mama alongwaki Angola na ba année quelconque, aye na Hollande. Mama na biso ntango aye na Hollande, aye kobwaka ngunda na Hollande, azalaki na centre. Na centre nde baye kokutana na papa oyo toza nde na kati ya lisolo. Bakutani na papa oyo na centre na Hollande. Mama alobi Desho, tokutanaki na ye na centre. Ntango tokutani, ah, namona yo, namona yo. Basololi, bapesani ba référence ya esika bamonanaka. Ah, tomonanaka na nzela voyage, na voiture ou bien na camion ya nani ya Kabinda vers Angola. Bayebanaka partir ya wana. Basi rappeler lisolo, ah, nayebi yo, oyebi nga. Voilà. Oyebi kaka ndenge ezalaka. Bref, basali amitié, bakomaki na mwasi na mobali te. Basali juste amitié, babandaki kopartager ensemble na kati ya foyer na Hollande. Mama alobi Desho, ntango nayaki na Hollande, nayaki na zemi. En fait, mama abotaki, azalaki na mwana na maboko, c'est ce que j'allais dire. Mama alobi mwana mobali oyo abandaki kosunga nga koke esombela nga ba pampers ya mwana. Asombela mama ba couche, mbongo ya mama apesaka nde ye, ye lokola aza mobali, talaka mama na mwana na maboko. Non, ndenge ozobima, yelanga pe mwana ba pampers, ainsi de suite. Asombelaka mama, asalisaka mama mwa misala mike mike. Mama azalaki na mwana ya moke na maboko. Toza wana. Mais na moment wana bolingo ezalaki nanu te, ezalaki juste connaissance po bayebanaka na nzela ya Kabinda vers Angola. Toza wana. Mama alobi Desho, mwana mobali oyo na centre azalaki vrai vedette. Na centre mobimba tozalaki ebele, mais ye nde azalaki vrai vedette na Hollande. Bref, na kati ya centre wana alinganaki na Angolaise moko. Banda vivre na Angolaise wana, na libanda ya centre alingaka Hollandaise moko libanda. Ba vivaka na basi mibale. Mama na biso alobi Desho, du fait que ya alobi kota awutaka na village na bango, en fait na mboka na bango, tokende nango bongo, azalaka soi-disant pasteur. Mama alobi azalaki vedette, ayebaki pe Bible, ainsi de suite. Ba vivra na centre. Mama atunaka ye, mais yo na copine na yo ya Angolaise wana, awanganaka Angolaise, abi jamais. Angolaise wana aza mwasi na ye te. En même temps, Angolaise wana azalaki copine na ye na kati ya centre. Mais awanganaka Angolaise. Azowangana Angolaise soki aketala mama na biso. Awanganaka libanda aza na Hollandaise te. Nzoka na centre aza na Angolaise, na libanda alingana na Hollandaise mosusu na église ya ba Hollandais babanda koke esambela libanda, nde esika alinganaka na Hollandaise wana. Bref, Angolaise wana mokanda na ye ekobeba. Angolaise alongwe na centre. Ka nde Angolaise alongwaki na centre, Tata oyo akabwani na Angolaise wana, baye kolingana na mama na biso, batikali na centre, baye kolingana na mama, bolingo ekoti, bakomi mwasi na mobali. Mama alobi Desho, na suka nango nga mpe mokanda na nga eyaki kobeba. Mokanda mama na biso ebebi. Mama alobi Desho, na ba époque wana ntango ngunda ebebi, nga na longwe, nake na nga na France, nake luka vie na France. Nazalaki na ville ya Saint-Etienne na France. Bandeko ya France bayebi esika ville ya Saint-Etienne ezali. Mama alobi Desho, naye kokóma na Saint-Etienne, naye kozwa mokanda ya 1 an. Baye kopesa mama na biso mokanda ya 1 an. Papa oyo na Hollande kote atikalaki, ntango ayoki mama na biso azwi mokanda ya 1 an, alandi mama na France, aye kopromettre mama libala. Alobi te, yo oza mwasi na nga, vraiment nakolinga te tokabwana nga na yo ti liwa. Toza wana, c'est-à-dire na vie, ndeko mwasi, il faut kokebaka, faut kolukaka koyeba motu bien avant kopesa motema. Yaya, ndeko mwasi, luka oyebaka motu bien. Papa oyo adéplacer depuis Hollande, et puis mama na biso alobi na baépoque oyo azoya kolanda ye na France, ye na Hollande azalaki nano azwi mokanda te, hein. Mais azokatisa bafrontière wana nyonso na kuzu ti na Saint Etienne koya kolanda mama na biso. Abi non, omoni nga na yo vraiment ti liwa, omoni ndenge tolinganaki nga na yo, libala. Bref, ye kuna na Hollande esika azalaki, bamindele oyo asalaka na bango connaissance na nzela ya église wana baadoptaki ye, bakotisi ye collège, atangaki collège, asilisi collège, asilisi collège, azwaki mosala. Ntango azwi mosala na nzela ya église, kota bandeki kosambela na église ya bahollandaise wana, aye kofiancer Hollandaise moko na église wana, babandi kovanda ndako moko kuna pa ya Hollandaise. Hollandaise atikala koyeba te ke papa oyo azalaka na mwasi na ye ya Congolaise na France. Mama na biso ayebi bien ke mobali na ye ayoka ye na basoupçon ya Hollandaise na Hollande. Mobali aboyaka kondima, mobali akosa. Bref, mama alobi Desho, na kati ya bolingo toye kowumela na mobali. Mobali alobi non, tosomba robe ya mariage. Toza awa, mobali asombisi mwasi robe ya mariage. Mama alobi Desho, tosombi robe ya mariage. Alobi tobomba, il faut tobalana. Toza awa, landa sikoyo lisolo oyo ke escroquerie. Mama asomba robe ya mariage, abomba na ndako. Mama alobi Desho, nazalaki na France, nazwaki mokanda une année, na bandaki kosala, alobi kaka bamisala ya baintérim, tantôt nasali une semaine, tantôt nasali te, tantôt 2 semaines, ainsi de suite. Oyebi misala ya basi ndenge ezalaka, baintervalle ezalaka ebele na kati. Mama bandaki kozwa temps, heure mosusu ake na Hollande, ake etala mobali, batalani, akosala une semaine, azongi, ainsi de suite, atalaka ye. Eye kokóma na moma moko, papa oyo aye kofiancer Hollandaise wana, bakomi ndako moko na Hollandaise. Mama na France ayebi te. Mama atunaka ye, awanganaka na ye kaka, awanganaka o te, eza makambo ya lokuta, tout consort. Eye kosala coïncidence, bana na ye mpe bazalaka na Kinshasa, abengisaka bana na ye, baye na Hollande, parce que bambula ezocontinuer kokende. Na kati ya bana na ye oyo abengisa ye na Hollande, moko akufi. Ntango mwana na ye moko akufi na Hollande, mama na biso abi Desho, nazalaki obligé ya kolongwa na France, nakende matanga na Hollande mpo mwana na ye akufi. Kokende na matanga, mama ake kokutana na Hollandaise oyo ye afiansaka. En même temps, Hollandaise ayebaki te ke papa oyo aza na mwasi na ye ya Congolaise, bavivraka na ye. Hollandaise ntango aye kocomprendre Congolais aza na mwasi na ye ya Congolaise, bavivraka, mama na biso mpe amoni Hollandaise wana ayokaka ye oyo Hollandaise. Oyebi mindele, mindele balingaka blague te na bolingo. Babengani papa na biso na bolingo, c'est-à-dire Hollandaise achasse ye, abengani ye na ndako. Papa na vertige wana atali bo équipe epola te lokola abandaki kosala, ake koluka ndako ya kofutela. En fait, kaka nde ezalaka, aluki appartement ya kofutela. En même temps, kota asilisaki classe, bafutaki ye baassurance scolaire. Assurance scolaire na ye, bafuti ye mbongo. Mbongo wana azwaki, asombi voiture po atapage. Asombi voiture. Ntango mwasi ya Hollande abenganaki ye na ndako, mbongo ya assurance esombaka voiture. Azalaki lisusu na mbongo ya malonga te. Ntango babengani, azwi ndako wana. Ndako azwaki ezali na baproblème na kati, faut babongisa couleur, basala bamisala mike mike, ainsi de suite, ndenge ezalaka. Mama na biso alobi Desho, mobali aye koyebisa nga ke non, kota crédit na banque, ozwela nga mbongo mpo naluka moyen nasalisa misala na ndako. Ndako nakoti eza malonga te. Mama na biso alobi Desho ezalaki kaka chance, Nzambe alingaki te. Mobali vrai escroc. Mobali aye kotinda mwasi akende kodefa mbongo na banque. Mama alobi na bandaki koboya, nayebisi ye nga bambongo ya minene minene nakozwa na banque nalinga yango te. Ozwi mbongo ekende kokanga o baane ebele ya kofutaka ndamu ndamu ndamu, plusieurs années, nakokoka te. Mobali azoforce ye. Le temps où mobali azoforce ye po adefa mbongo, mama mpe esika bandeki kosala na mwa intérim wana, balongoli ye mosala, ebebi, moyen adefa mbongo na banque eza te. Bref, mambo ya kodefa mbongo, dossier ekufi. Mama alobi mobali na ye vrai escroc. Mobali, ntango babengani ye na mwasi na ye ya Hollandaise, mobali mosani akoti na internet, aluka baéglise oyo ya minene, baéglise oyo ya minene ya bakongole wana, akende aluka moyen aescroquer, tu vois, aluka moyen aescroquer, c'est-à-dire akóma ata motei na kati ya koteya, aluka ndenge ya koescroquer ye. Bakomaki soki bake église na mama. Mama alobi Desho, mobali momba, soki tokeni église, na suka ya église, ye faut aluka kaka responsable, responsable ya église, pardon, ye faut aluka kaka responsable na église. Pourquoi azoluka responsable? Mpo aluka moyen asala relation, bapesa ye espace to fonction ndenge bango mo bayebi, akota na église, aluka ndenge nini ya koescroquer. Mais chose grave, baéglise nyonso abandaki kokende, bazondima ye te. Chance wana epesamaki te. Atikali kozwa église te parmi baéglise congolaise. Espace emonani te. Nzambe abloquer ye, Nzambe aboyi escroc akota na église. Bref, mama alobi, voire même akota na bainternet koluka lisusu baéglise oyo ya bamindele. Ye alukaka kaka baéglise oyo ya mindele ya minene. Bakokende na église wana, soki bakoti na église, na nsima nango, soki kaka église esili, ya okeluka baresponsable ya église: "Oh, naza na besoin nakutana na responsable." Bato na église banda kokanisa ye mutu, bazozwa ye neti ke partenaire moko boye aye, aye kosangana na biso na église, asunga biso na makambo mosusu. Bango baobule partenaire, ye mpe azobula escroquer bango. Ntango akomona kino moya koescroquer eza te, bango baopense na ye, baobule ke ye aye kosalisa église, or ke ye mpe azoluka escroquer église. Ntango amoni église ekomi koluka batiela ye motema, batiele misu, baconsidérer ye, akimi. Bref, aluki baéglise kota bacongolais, esimbi te. Aluki église kota mindele, esimbi te. Eye kokóma na moma moko kaka ndenge abandaki kosala wana mosala mpe abandaki kosala ekufi, babengani ye na mosala. Mama na biso alobi Desho, mwana mobali oyo asakaneli vie na nga, asakani na esprit na nga ntina suka. Chose grave, mama na biso alobi Desho, ezalaki na moma moko ntango tozalaki nano na centre, ezalaki na ndeko na ye moko awutaki Londres, ayaki kotala ye na Hollande. Ndeko ne wana awuti Londres, aloba na mama na biso, abi: "Ah, ndeko na nga oyo, il faut okengela ye bien." Mama abi Desho na comprena te koma ye akoloba ke nakengele bien. Ndeko na ye akei, atuna mobali na nsima: "Koma ndeko no abi ke nakengelo bien, ça veut dire quoi?" Or mama na biso ayaki kocomprendre na nsima ke il faut kengela ye bien, aza escroc ya suka, escroc ya suka, ya suka, ya suka. Or kota akimaka kuna na mboka, akimaka biyoma na banzela ya église, asala biyoma kuna na baéglise azalaka, amata avion, aya na ye na Poto. Même escroquerie atikaka kuna esika awutelaki, yango ayaki nango na mboka, na centre vedette. Mama na biso alobi plus loin, ezali na mokolo mosusu, azali na telefone, abandaki kosola, baodiscuter na ndeko na ye mosusu na Londres toujours. Ndeko na ya Londres azofinga ye na telefone parce que bakomaki déjà, bazobenda na maloba. Abi atika yango wana: "Yo ndenge oza wana, okobonga te. Du fait ke bamelisa yo mai ya se ya basi, okoyokaka te mpe okobonga te." Mama na biso abi Desho na kamwa koma ndeko na ye akoki kobimisela ye maloba wana ke bamelisa mobali na ye mai ya se ya basi. Yango mobali alingi kaka vie ya basi. Yaya, eza na bato mosusu baloka bango kala, baloka bango kala, c'est-à-dire bakotisa ye molimo ya basi, bakotisa ye molimo ya escroquerie. Eza na bato mosusu aza na molimo ya escroquerie, aza na molimo ya basi, akotanga kaka basi, akotanga partout, c'est-à-dire bato mingi baloka bango kala. Mama azoregretter. Problème na kati eza nini? Mama na biso alobi boye: "Desho, na kati ya problème na oregretter ezali mwana mobali oyo. Chance alingaki akotisa nga niongo na banque, nazwaka te. Kaka ntango nangi nazwele niongo na banque mpo ye abongisa ndako na ye, mosala na ngai ebebi. Mwana mobali asombisa nga voile, asombisi mama robe ya mariage. Mama asomba robe, abomba na ndako, azela mobali ntina ndenge na oloba no lelo. Mobali aescroquer, mobali akima." Mama alobi Desho, Asombisa nga robe, lelo mobali akima. Mama alobi na bela. Mama na biso abi Desho na bela, nakota hôpital na minute oyo nakoma na situation ya ba handicap. Mama akoma déclaré handicapé. Mama akoma na vie moko neti moto abelaka na cadre pe ya système, ekota kaka na système. Mama akoma déclaré handicap na France, handicapé, bakoma kofuta ye na ndenge ya ba handicapé. Esali mawa pasi na soni, mama azo regretter. Mama alobi tala degré mibali bazokosa basi. Mobali ake kosombisa yo na voile. Mama na biso alobi mobali asombisi nga voile, alongwe na Hollande aye kosombisa nga voile na France. Mama asomba voile, abomba ti lelo. Ndenge Desho azoloba, mama atikala na voile, mobali amonana te, mobali akima, mobali akenda ba vie na ye, vie ya escroquerie. Kote nyonso alingaki ya escroquer esimba te, blocage sur blocage. Papa azonga lisusu te, voile etikala na maboko ya mama. Mama alobi Desho na bela, nabela, lelo nakoma na vie ya handicapé, badéclarer nga handicap likolo ya nani? Mobali. Mobali alakaka ye libala, mobali atraumatiser esprit ya mama. Mama akoma maladif, mama abela, mama akoma na vie ya bien te. Esali mawa pasi na soni. Mama na biso alobi Desho, belela na communauté, bandeko na biso ya basi bayoka ndenge nini mibali baza koescroquer basi. Voilà eloko nini toyengai toloba na kati. Problème eza awa eza nini? Mama alobi Desho, bandeko basi, ifo bokeba na badouble jeu ya mibali. Eza na mibali ebele baobeta badouble jeu, en fait bazojouer badouble jeu na basi. Na Hollande azalaki na mwasi kuna, abandaki kotenter na France. Lokola alokaki mama mpe azwaki mokanda, akendaki kotenter na France, voire même asombisi mwasi robe de mariage. Simba yango, tobomba, totala ndenge mikolo ezokoavancer mpo tobalana. Or papa atiaki makolo kote mibale, kote oyo aza na Hollandaise, kote oyo aza na Congolaise. Mama aye koloba ya mibale, alingaka defisa ye mbongo na banke. Mbongo wana elinga ezala na compte ya mama. Mama akende odefa na banke na ye, abongisa ndako ya mobali. Mais chance ezalaki kaka ntango alinga defa mbongo, mosala ekufi. Mama azwaki lisusu mbongo ya bato na banke te. Chose grave, mama alobi Desho, na ndenge nasomba voile, na ndenge toza lelo, mobali amonana lisusu te, mobali akima. Escroquerie. Mama atikala na voile na maboko, amona mobali te. Yaya, faut faire attention. Tozoloba mikolo nyonso, soki olingai na mobali, yebaka kote azobima, luka kokendaka komona. Tika kozala na baassurance moko oyo yo moko ozokanisa na misu to na matoi ou bien na makanisi na yo. Keba kozala na baassurance oyo eza assurance te. C'est ça le problème. Mama na biso alobi des choses, chose grave, mama akoma handicapé, mama abela, mama azwa traumatisme. Soki ayebaka te ke mwasi wana aza na Hollande, azalaki mwasi na ye, ndenge bakendaki kokutana na matanga, mama alingi asutuka kaka kuna. Déjà asali mariage mosusu, ye atikali na kidiba. Hollandaise mpe, soki ezali matanga te mpo aya koyeba Congolaise, Hollandaise mpe alingi ayeba te ke mobali azojouer double jeu, c'est-à-dire mobali ajouer Congolaise, ajouer Hollandaise. Tala escroquerie. Kaka mpo na problème wana, mama akomi na problème ya santé, mama azwi traumatisme. Mpo na nini? Elaka ya lokuta. Mobali alaki mwasi libala ya lokuta, mama azeli ya batan ebele, nzoka mobali escroc. Mama na biso azwa traumatisme, mama abela. Mama alobi Desho, eloko oyo na kolinga obeta se te na suka. Mama na biso abela, mama abeli mpo na nini? Elaka ya lokuta. Mama akoma maladif. Mama alobi Desho, na cadre mpe kaka ya bamasolo, na préféra navanda na nga kaka boye, nasalaka lisusu te. Tala kote traumatisme ya mama euti. Ndeko congolais, escroquerie, escroquerie ya basi, kobebisa bavie ya bato. Lelo mama akóma na situation ya bien te, mama akóma traumatisé, mama akóma maladive. Mama alobi des choses wa belela, yebisa bandeko na biso bazala mayele. Mama alobi Desho, nayokaka ndenge olobaka, oyo ekomeli yo ekomela moninga te. Yango napesi yo lisolo na nga, beta bandeko na biso bayoka. Mama na biso aza na France, nkombo na ye Élise Elemushongo, nkombo na ye yango wana. Oyo ayebi ye akoki koyeba situation ndenge eleka. Yango wana toyebisi yo na clair mpo oyeba. Yaya, mibatela, keba na baescroc, keba kotiaka matoi na motu azokosa yo. Oyebi esika abimaka te, okoya kokweya na baproblème ya boye. Keba, baescroc baza ebele, surtout bino bandeko mpe bozala na bacentre. Yaya, ifo bokebaka na bacentre esika tokenda kobwaka ngunda, makambo ebele. Soki oye po tosika, zala na mwa matoi ya milai, oyokaka, ekosala bien. Mpo oyo akotombe mpe na barisque ya boye te. Mpo papa oyo na centre azalaki vedette na centre, ye moko mobali ya Angolaise, ye moko mobali ya Bahollandaise, ye moko alingi mama na biso Congolaise. Esali mawa, pasi na soni. Lelo mama azoregretter. Mama alobi: "Desho, lelo nakomi maladive. Mpo na nini? Mobali alaki nga libala, asombisi nga voile de mariage." Ndenge Desho avandi azoloba boye, mama alobi: "Natikala na voile, nzela mobali akenda eyebana te." Esali mawa, pasi na soni. Voilà oyo tolingi toloba mpona mama na biso. Yango wana, kobosana te partager l'émission to informer bato mosusu. Kaka ndenge nalobi, benga Desho Denar TV, numéro na ngango wana ezocirculer grave na WhatsApp, okozwa nga. Oyo ekomeli yo, ekomela bamisusu te. Tolobela yango, ekosala bien. Aimez, commentez votre émission. Ezalaki ya bino humble serviteur, l'homme de bonne foi. Zala branché, baémission eza koya. Ciao.